Ah, bandeko, et voilà, c'est reparti, histoire na biso tozokoba kaka. Et voilà, esala plaisir na moto nyonso alingaka kolanda biloko ya sika. Et voilà, bandeko balingami, keba na bilakeli mabe na mokili oyo. Ezalaka nango kaka maloba, me maloba yango keba elandaka bomoi ya bato. Bato mosusu lelo batikala na baconsequence mpe balelaka ti bakufa. Et voilà, bandeko, toyeba likambo nini tozomona na filme na biso. Voilà, tolanda mokolo yango tomonaka uzo. Eh, ya uzo nini yango susu boye ko? Eh, okanga nini? Eh, tozala ngambu ngambo nini? Tozala ngambu ngambo ndenge nini ozoloba wana? Ba marchandise, marchandise wapi? Accident esalami, ebike maison nyonso eziki. Eh, ba marchandise na ngai nyonso nyonso eziki. Eza bongo uzo, comment ça? Biloko oyo, bandeko, elingi kolakisa ke tambola na mokili oyo na koluka kimia na bato nyonso. Ntango olingi yo ozwaka raison, ntango outi kosala moto mabe na motema, moto wana kolakela yo mabe pamba. Uzo akomi moto moko akolela, melaka supu na tolo, azotala o oh, makambo ezoya me solution ezoya kaka te, baproblème ezobakama me, pro, me ata solution emonani te. Koloba na ngai te ke non, oza awa, oza kaka wana mpo langwa, parce que balobi soki marchandise soki nini eziki. Voilà, avandaki ye moko kimia. If you like, Soki olingi, come to bed. Oyeni kolala, soki oboyi, Sleep here. Lala no awa, problème eza te. Bonga moto nalukeli yo bangambo wana oyoki lelo nazalaki kutu mbano, ata réponse, ata i, ata o. Papa na biso, tosepeli mbote na yo, toza na esengo makasi lokola tomwani na bino lelo. Voilà, famille moko ekovisite bango. Mwana mobali oyo azwi décision akopase reste fi na ye na eloko ya kitoko amoni na ndako na bino. Boye te mwana? Boye papa. You're welcome. Boyei malamu. Talking about mkpụrụ Bon, bozolobela fololo kitoko what bomoni na ndako oyo you came with. Na eloko bomemi na maboko mpe boye We nango. know what you mean. Toyebi eloko wana bolingi kolakisa. Alors, yango wana esengeli boyeba, biso mpe tozalaka na mabondeli oyo tosengaki ekokisama. Mama, abenga mwana yo. Mama abenga mwana na ye. Ah. Voilà, libota oyo enfin lelo bakoseka na kati na bana bamosusu bamemaka basangwa malamu. Ojua papa, tala bato oyo mibale baye awa. Est-ce yo oyebi ata moko na bango? I do, Papa. Nayebi papa. Uh-huh. Oyebi mpo nini bazali awa? Yes. Eh, nayebi papa. Ehe. Ntango alobi kaka, bango mpe bakomi, moto nyonso asepeli. Tozolobela masolo ya mabala moko ekoya lobilobi, me keba balakela moto mabe te, mpo makambo yango ebanda malamu, esuka kaka na kolela. Voilà ndeko, tala vi na yo malamu. Olukaka mabe quelque part, obosana mpe otika, olobi ekosala eloko te, eleka kaka, bakobosana. Me moto osala mabe abosana te, keba. E, bandeko, tokoti mamba mabala o nini? You're awake? Yango olamuki kaka, olali te? What is it? Likambo nini yango? Oh chéri, bon, eza eloko te, ça va, yo lala na yo. Oh, Tell me it's nothing. Te koloba na ngai te ke no, ezo eloko te to ndenge nini? Tell me it's nothing. Na katikati ya butu bolali kaka te, miso ekotala na tuna, olobi eloko te. Just tell me. Soki eloko, olobela ngai. Aloba mpe to comprendre malamu. Tala, omoni chéri, nazoyeba nanga te mpo nini makambo ezotambola te ndenge nakanaki ezala. Ata mbongo na bande kozela na bafere nazosala ezoya kaka te. Sikoyo nazo comprendre te makambo yango eza pasi boye mpo na ngai, nasali nini? Ala, tala bafere na ngai eza kobeba, eza kokita kokita, me nazo comprendre te sikoyo makambo ezosalama boye mpo na nini? Naza na confusion makasi. Oh bebe, yoka ngai, oyebi kaka butu mobimba okangi no misu te, oboyi kolala, ekochange mpe eloko te. Comprendre ngai, nalobi boye, pesa confiance na Nzambe, pesa confiance na Nzambe na likambo nyonso. Ok, bon, ça va, ça va, chérie, s'il te plaît. Mawa ebele te boye, ekoki kosala nga mabe. Zonga lala na yo. Ah. Voilà bandeko, nazobanga nalobaki libota yango ezalaka boye. Soki likambo ebandi, nsima mabe elandi. Eh, me basango bien eza ebele. Uzo na mwasi na ye bazozela mwana botama, me toboya yango mpo na nini? Voilà, tomoni bazobongisa koya ya mwana na kati na libota. Bandeko, tobengi yango lipamboli mpenza oyo, oyo mabala ezelaka yango oyo. Voilà, nsima libala bato batangaka basanza na mikolo, me baya awa bakomona ke wi, awa mpenza mabala ezorepondre nyonso, efandi na esika nango. E simba e e nzoto e sa epayipayi. Oh, me bandeko, c'est comme si na vie ya mwana mobali makambo ya kitoko okomi mpe koya, makambo ya kitoko okomi mpe kosalama, mais ce n'est pas dit qu'azaka na bilakeli mabe oyo ya makambo ya pasi. Koma na maternité, pousse, tindika. Ah, bandeko, tosambela makambo ekende malamu. Nalobi malamu, atalanga bien, allez, pousse. Voilà, tomona mokolo yango mpe bato baza kozela libanda, balobi lelo Uzo yoka détente, akoma papa na mokili oyo. Ah, monsieur Uzo, yaka yaka, s'il te plaît. Ah, tozela sangwa bien ya mabe. E mbano, mwasi na yo aza kaka na pasi ya kobota. Ah, tikoloba boye. We lost the baby. Bon, bebe akufi na ye, toperdre ye, ezalaki mwana mobali. Mbano, yoka sango mabe nano ebandi. Ntango ayoki, aleli, aleli. Azelaki eloko ya kitoko, sango ya bien, mbala moko esengo ekatani. Ye kosuka wapi? Ah, nalobela boye, yoka ngai, mese Uzo, vie ya motu ezalaka semblable ndeti kaka série ya baperte moko ebanda mpe esilaka te. Mais pourtant, ndenge ozorépondre na baperte wana na vie, sala ke osala malamu na oyo etikalaka, yango nde kosala différence mpo na yo. Okoki kopona kovanda na mawa, kolelaka mikolo nyonso, ou soit mpe okoki kopona kotelema kaka na pasi wana mpe opesi valeur na likabo monene oyo eza vie na yo moko ndenge ozali. Choix ozosala entre makambo oyo mibale, yango nde kochange nyonso kati na yo. Ah, alembi baconseil yaya na ye mpe alobi: ah leki, nayebi makambo ozomona, tala, eza mpe suka mokili te, hein? Oyebi eh, mbala mibale yango oyo nazokufela mwana mobali na kobotama. Mabe nini ngai nasali? Obiora, nini yango ezwi ngako? Eloko mabe eza kati na yo te. Ah, ozodima, eloko mabe eza te, ekoki koyela mpe moto nyonso. Eza kaka keno na ntango oyo nde eza nde yo moto omoni makambo oyo. Ei ndeko na ngai, esengeli okitisa motema, hein? Nalobi boye, telemela badéfis nyonso, gérer yango mpe zwa charge ya famille na yo. Ai, ah, oyebi, 9 mois eke kaka boye. Oyebi, eloko nyonso ezoya pa na yo na vie eza nango par accident te o par hasard. Eza ke esprit na yo parfois ezalaki destiné un jour ezala nango kaka boye. Esengeli ozala mobali. Be a man and Zala face mobali trouble. mpe affronte ba problème nyonso ezoyela yo. I know, I know Nayebi. that it is strange and difficult Eza for you. difficile, eza pasi I know. olekisa batango ya boye na ntango oza na posa eloko ya mabe te. I birth, Mwana azokufa na kobotama, bon ba bafere na yo ezobeba. the role of a father. Bon, ngai nakojoue role ya papa, I will visit Owangene. nakovisite Owangene na place na yo. It is time for Namoni c'est le temps to sacrifice. tosala mpenza sacrifice ya malamu. Icomprendre ngai yango, fo nasala eh, makambo yango yango kaka toobandela lokola bayebi. The protector Tokendaka na of nzela ya nganga, nzela ya zamba, nzela banzamba bokoko. You will pass Asali it nini? on Abandi to the one kobela in the bush. Nzambe ya bokoko. The guardian. Yo nde ozali gardien, yo nde mopesi ya bomoi ya bato ya bana mboka. This is Ekweme, Tala the oyo son of ezali Ikunze. mwana na yo Ekweme. I give you kola. Napesi yo likasu. Afọbụrụ nkwọ nkwọ abụọ eke eke abụọ orie. Oyo nyonso eza lokola kotosa yo. Ụbọchị na-anọ, Oyo eza mbeka I yo give you liaka. kola. Zwa Protect my likasu. family. Kasi batela famille na ngai. Protect my children. Batela bana na ngai. Prosper my children. Pesa bango If I prospérité. give you, you will pay back. Soki napesi yo boye, nayebi ke okozongisela ngai. Na-agbakwa aka ahụ nwata eze. Ah. Ya mere m ga-eji enye gị nke a. Voilà bato oyo baza lié na croyance wuta bakoko yango, biso mpe tolandaka. Afọ ṅụrụ. Oyo bandeko, banda film ebandi, Nkwọ aṅụ. nani asabeleli nkombo na Yesu Masiya? Voilà libota oyo libanda na vérité, Don't be drunk. eza libanda na lumière. Une année plus tard, totala mbula moko eleki lokola bapesaka mbeka, tata asalaka oyo ayebi. Landa bandeko, film ekomi wapi? Moto moko akoteka. Longwa wana, longwa wana, nazoba na oyo ezokanga te. Ah. Mobali ya Uju toyebi ayaki kobala na libota oyo, ye wana toretrouve quelque part azosala business. Une année plus tard, ah bandeko, basango ya malamu to ya mabe ezozela biso. Eh, eh, tala tala, ah, longwa wana ko. Ah, tika ye asala mosala nazosala wana. Yo mpe di, eh? Ah, yo olingi nini papa? Mosala ebandi na comprendre ke bato oyo bazangaka bakomi kozwa, bato oyo balelaka bakomi koseka. Voilà bandeko, eloko quand même échange, tondima mouvement na kati ya baaffaires, client kokota kobima. I enjoy your efficient service so much. Oyebi, nasepeli mpenza na service na yo malamu te. Likambo te, oyebi eloko osali esali ke namatisa yo, napesa yo coopération, obanda kofournir nga baappareil nyonso na hotel na ngai. E tikolo baboye ko oh, ozoba keno nakofournir sikoyo na hotel monene wana, na fournir baappareil bino bokotia na kati. Merci mingi. Ah, merci, merci mingi papa. Bon, oyebi, na kotika yo te pamba boye, vraiment jamais nakotika te. Oyo occasion malamu vraiment na banda ozela boye banda bambula. Oyebi yango, oyebi na mboka na ngai, mpo na geste kaka oyo, soki nazalaki na mboka nde napesi yo taba to ngomba mobimba. Non, ngai na kosepela, c'est parce que nazwi quand même moto akosala malamu mpo na mosala na ngai. Moto azoseka, bato nyonso bakomi kosepela. Nayebi te, oh, makambo nizoyela biso ko. Chéri, oyebi ntina sawa nazokata te kokanisa eloko yo oye komema na vie na nga. Tala, banda yo kota na vie na nga, succès ezoya, réussite moko mosusu elandi. Non, koloba nga te, eza Nzambe, hein? Nayebi ke Nzambe moto aza na faveur apesi biso. Ah, oyebi, napambwami yo nde ntango oye na vie na ngai, namoni yango. Bon, napesi Nzambe merci. Voilà, sango malamu mpe ezangi te. Enfin e bandeko, bato batikala na elongi ya mawa kaka te ko likambo ekomi ya esengo. Nani azosepela te? Mwana na ngai, oyeka nde koyebisa ngai likambo oyo. Oyebiki ata aveugle ko soki atali bino, akoyebake Nzambe moto azosunga bino mpe azosala. Bokelo na ngai, oyebiki na ndimi, namoni yango ke ya solo Nzambe aza na ngambo na biso. Ya solo mpenza. Eh, eh, mwana mobali, eske biloko nyonso oyo oye nango awa ya nini yango? Biloko yango, mama e, ah, ah. Tala makambo ozotuna nga. Mobali na ngai na ngai toye kotala baparent na nga, tose décider toyela bango mpe makabo. Mabe eza wapi? Eh, botika nanu. Oyebi mpo nazotuna boye, na biloko nsima na biso eza ya kokoka mpo mwasi babala ye mpenza. Dot yango wana wana mpenza bomemi dot ya libala. Eh, mama, yo mpo olobaka ebele boye. Babokilo na ngai, nayebi na nga te naloba eloko ndenge nini, mais tika naloba ngo. Nalingi napesa bino merci lokola bopesi nga mwana bino ya mwasi lokola mwasi mpenza. Ezalaki, ah non, naloba mwasi malamu. Namoni ye yo aza eloka malamu oyo namoni na mokili oyo. Aza bijou na ngai ya talo, aza source ya lumière na vie na nga. Oyebi, banda kaka ngai nabala ye, vie na ngai echangea. Nazomona makambo ya malamu, progrès, changement mbala moko na vie na nga. Yango biloko nyonso na ye nango eza rien. Est-ce so na comparer yango na esengo oyo bopesi ngai ntango nabali mwana na bino, oyo namoni awa na ye nango eza yango pamba. Merci mingi, merci mingi. Eza kaka nde Nzambe ndenge ayebi akopambola mpe bino. Olobi malamu mpenza, mwana ngai. Oyebi, mapamboli mingi ekolanda yo. Oyebi, parce que oyebi ndenge opamboli mpe libota oyo. Merci mingi parce que okanisi babokelo na yo. Ngai nde papa na kopesa bino merci. Ah, ngai te, ngai kutu naloba bon oju. Mama, ah, ngai nakanisaki soki nakei nakozonga namona mama azonuna, mais mama ngo anunaka te. Kasi te bongo. Sikoyo mobali na ngai asala mosala nde malamu, ayebi kokipe mwasi na ye. Mwana ayeba yango ke balobaka vie ya moto ebandi na 40 ans. Oyo ya biso ebanda likolo ya 40 ans. Yango wana ekobandaka kaka kozonga nsima, tobandaka kaka kozalaka kaka na jeunesse na biso. Voilà, esengo makasi. Bandeko bamisusu baoseka na bango, tokondane bato nyonso te. Oh, bake kovanda komela mwa kopo. Voilà, toyebi mobali ya Uju ye wana komela mwa kopo, kokabola mwa lisolo. Bato nyonso bayebi ye, babengaki Prezo. Oyebi ndenge basala mbongo yango ezalaka kaka ndenge wana. Plus oliaka yango, mbongo ezosila, ozoluka mpe banzela ya kokotisa yango. Soki oyebi motu oyo akofongola monoko lelo alobake non, o Kenneth apambolama te, moto yango amilobelake oui, abimi awa mpe nayoki ye. Bandeko, na sakuti nini yango azoloba o awa ke komela mwa kopo, bato bazokumisa ye mpo azobimisa mbongo masanga. Bandeko, topekisi ete mpo eza mbongo na ye, mpo yo akopesa conseil na mbongo ya monela pasi, akoloba kaka keno nasalaki mbongo na yo te. Did you notice that all these changes on Bino mna bozomona te bachangement? Tala kaka lelongi, kita ntina makolo, tala changement. Nani abosani balara akomi nango? Oyebi Kenneth kaka oyo tozalaki nao, tobete bamatolo, azolia na kodefa. Oyebi lelo vie ndenge ekomi. Oyebi mpo nini nazoseka? Nazoseka ignorance na bino. C'est parce que nkombo wana mobola se kufa na dictionnaire na ngai. Tala bampiaka se na boma yango. Oyebi, na ntango nazobeta nage na kati ya mai ya wolo, bobo yango te. Lokola Nzambe apamboli nga na yango, soki boza na posa ya mbongo nyonso, boza yango besoin, demande eza te. Ngai naza bureau te. Yaka farafara, beta porte, nayambi yo, nayanoli, oseki nga mpe naseki. Ah. Ifai bon, ezobima ndeti kaka oyebiki Nzambe apambola bato babale. Yo mpe, yo mpe bala, okomona te. Tika ngai mpe na bala, omona Nzambe apambola ngai. Tala nde makambo ngai ekomaka nga sikoyo. Na fixe libala na ngai semaine prochaine. Bokoya, bokoya mpe ko. Bandeko, mwa mwa ngonga mpe azoboma na ba bato oyo balela milangwa, azoboma ngonga na ye. Wait, wait. Me and you. Oyo zala nanu moto na ngai, yo na yo, nani mpenza ayebi kosala choix ya basi ya bien? O boni boye ko? He has equalized. Oyebi ya You think I cannot marry one now? Yo kaka ndenge obala epesi biso deja bagout, epesi biso deja basens. They talk too Oyebi ya much. eloko epesanga kanda na bato ya pasi, When you have balingaka the kokanisa money, te, balobaka nde the ebele pamba. mouth does not Soki stop okomi it. na mbongo na yo, The money monoko eloba su te. Pocket. Mbongo So ekomi my koloba. friends, drink Yango bamaster, care. bino bomela mela langwa. You know what happens? Eh? Since wife is the Oyebi, problem of both of you. lokola namoni likambo ya kobala mwasi eza likambo na bino, nazobimisa mbongo nasombela bino basi ya kobala. Go to any place. Boke bisika nyonso bolingi. Soki omoni mwasi, yaka na Kenet. Olingi ye combien? Tuna ye mpo na bala yo combien. Oyepa na ngai, napesi yo mbongo, obali ye. Give me the money. Nalobi ya yo, kasi pesa mbongo. Nazwi deja mwasi sikoyo, nazwi deja, eh, nazwi ye deja. Where is these people that are asked to Ah, get yango paper bill? bato oyo nasengaki kaka mwa tige awa, nasengaki mwa taba nalia, nalangwela nango masanga na ngai, baokipenga te. Oh e, ye na fi na ye. Bandeko, totika ye. Uzo abandi koloba: "Oyebi, toza susu na mbongo te mpo na kofuta appartement oyo." Olobi nini? E, olobi nini wana? Te, atikelanga baje wana. Pardon, nalingaka boye te. E, Uzo, Chika, nalingi te tosola na likambo oyo, pardon. Ezomonana tozokoka susu kogérer vie te, tokoka susu kofutela ndako te. Eloko ya malamu eza ete tolongwa awa, toteka mwa biloko na yo ndambo soki ezali comme ça, toluki esika mosusu, tobandi vie ya sika, tobanda wana malembe malembe. Pardon, ndako sikoyo esali nini na baproblème na yo? Chika, sikoyo mosusu oloba lokola moto azanga cerveau. Ozokopa te makambo nazomona. Ozotuna soki etali susu makambo afi na biso to ndako oyo tokoka so kofutela awa te. Eh, badépenses eleki ngai. Obien nde naza koko, nazokoka so kotala bato na elongi te. Nalingi na nga te nazwa risque na bambongo alors que nazokoka na nga su te. Deux fois bamagasin na nga eziki. Aa, sikoyo esali nini? Olingi omiboma? Oh, Chika, nazokomprendre nga te. Olingi oloba nini wana? Nazomona ke baplan na yo eza ke nakufa avant le temps, nakende na tombe na nga, bakunda nga avant le temps. Okolonga te. Ah, banda na bala yo, problème oyo esili, mosusu ebandi, problème oyo esili, ngambo ebandi. Bana mibale ya mibali bakufi ka boye, ekoki te. Shop ekwei, bafere ekangami. Sikoyo ezosala nini? Ozoloba na mpe. Chika, oyebi kozelakeli mabe na vie na ngai. E, atali elakeli mabe kote oyo, akanisi lokola bala mwasi oyo makambo ebeba, abengi ye elakeli mabe. 10 ans plus tard, e bandeko, nzoka azalaka na loboko na litama. Na kamwe, bato mosusu batikaka kaka elekeli mabe ekoma vie na bango mpe bamesana lokola amonaka yango normal. Après 10 ans, akomona yango mpe kaka normal, alors ke aza maître ya vie na ye, akoki kolinga to koboya, mabe to malamu. Olie apona malamu, ake kopona mabe. Amesani mpe alobi ke bato nyonso mpe ya pasi bazalaka na bango, nga moko te nayeki na mokili pasi, nga moko te nakelaka na mokili yango. Yo olobaka, ndeko, bima boya. Bato bamesana na pasi balingaka komona bato ya bozwi bato ya Satana. Oyebi, Uzo, 10 ans plus tard, ndeko na nga, soki moto azwi liboso na yo, tika ye, eza ta na ye. Yo mpe esambela, souhaite, travailler, tala fi na yo liboso, okoleka ye na mosika. Na esika oyoka likunia, olekisa ntango na yo pamba na kobetaka masolo ya bato babonga. Uzo aza kaka moto ya pasi. Yoka bamakanisi abandi kokanisa sikoyo: nasala nini na mokili oyo? Na bato nyonso bakomi koremarquer ke ça ne va pas quelque part. Mwana mobali apusani, azotala kaka papa, abangi, asutuki. Suspense. Ozalaki kaka na mawa boye banda ntongo. I don't like the look on your face. Ah, nazosepela te na elongi ya mawa boye. Chinedu mwana ngai, okokomprendre te. Now I know why Sikoyo they say nayebi eloko nini life is balobaka full of ups and downs. ke baloba vie eza le haut et le bas. Nayebi mpo na nini. I have done everything Nyonso nga possible. nasala de mon mieux mpo na survivre, nalonga vie oyo mpo makambo ebonga. The more I try, Me na makasi nyonso nazosala, fails. plus Papa, ezokufaka everything nango. will be all right. Papa, tout ira bien un jour, ekobonga. Wallowing in self-pity will not Mpo nini change kasi the oza situation. komiyokela mawa bongo? Situation Rather, nde let us ekochange. strive hard Au to contraire, face our to problems. affronter baproblème na biso, I to believe travailler things will dur. change. Nandimi ke makambo ekochange. Comment? Ntango nini? Look at you. Yo mitala nanu. Aren't you supposed to be in school with your Esengelaki na mates? ntango oyo otanga But here you na are baninga doing na yo. menial jobs Me so tala we misala can mpasi survive. ozosala I am po not tosurvivre. complaining. Papa, naza kose plaindre te, me ngai naza papa no, naza kose It's my kose plaindre. responsibility to provide Eza for my children. responsabilité na ngai napesa yo oyo eloko ebongi. A ntango aza komilela mama mpe na ngambo. Eh, oyo elingi oloba nini? Did I say anything? Ebonga nalobi likambo epa na yo? Ifeanyi Kolukita. Eh, nalobi likambo? So it has gotten to this point. Abo ekomi ntina baniveau oyo. It has gotten to the point where you now Vraiment, mock ekomi me, ntina niveau your yo oseka husband. ngai Papa, mobali na papa, yo. please. Eh, papa, tika. Eh? Keep your mouth shut. Ah, kanga monoko na yo na malembe. Eh, pardon, kotumbola nga te. Ah, nga telemaki liboso wana natuna yo. Ah, tala libota yango. Bandeko, kokondanaka Satana na makambo nyonso te. Bato batiaka makele mosusu na tongotongo mpo nzala balamuki nango ezwi solution te. Likolo ya pasi na bobola, kanda emataka ezanga elongi. Okosilikela voisin asali yo mpe eloko te. Nzala na yo na mpiaka na yo, ndeko, boyango. Chinedu abotami na libota ya nzala. E bandeko, na tata na mama bato akozanga. Voilà esika bato mosusu babanda vie, baye kokuta eloko te na maboko ya tata. Bato baliaka mpe batondaka eza bavoisin. Bato batangaka na bekola chere mpe bakendaka poto eza bavoisin. Me bango batalaka na mosika. Mwana moke akosala mosala ya pasi na chantier, aluka likuta mokolo eleka. Voilà bandeko, tant que oza na pauvreté, okozanga elengi ya vie na yo. Esika bato mosusu bazozwa solution parce que bazotanga bambongo oyo ekosala oyo balingi, yo osalaka eloko yango te mpo oza limité. Voilà, bobola etindaka moto asala misala na oyo ya boya, mosala oyo ya pasi okoki kolinga te, kasi ndima yango kaka mpo na pasi. Ah, zwa décision bandeko, vie na yo ebima na bobola. Okoaccompagne baaction mosusu, okoaccompagne mentalité mosusu. Bafuti bato na chantier mwa likuta, bokende kopema. Et voilà, moto nyonso ayebi ke ntango babimaka mokolo ya pei ezalaka vrai jour. Eh, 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 eh. Mopao afuti bana misala na suka. Chinedu, voilà, espoir eza ke lelo nakobika. Eh, bandeko ya ye ya kokakola. Eh, akanisaki ezaka ndambo babakisa. What? Nini yango susu? Why you dey stretch your hand? Ah, eh, opesanga loboko po ani? Patron, opesanga kaka ndambo, ekoki te. Ebo olingi apesa combien? Na 1,500 now. Oh, ebo yo tokanaki combien? Olingi ozwa boni awa? Ebo sikoyo mbongo nanga ekoki te. So okokisi yango lokola bamininga awa bazwi bakei. Eh, eh, donc nga nabosani combien fo napesa yo. You go collect. Donc okanisi yo nde moto olakisa nga calcul nasalaki mpo na bino? Tala, boni boyeko kaka ebeta monoko na yo wana. Me thief. Ah ah. Wetin I do? Vraiment, eloni nasali ko chef. Bato nyonso baleki awa, vraiment, ntango bazwi basepeli kaka na tour na nga, mbongo ekomi boye. Ask me question, brute. Ozopose nga baquestion yo? Ask me question. Ya yo mwana oyo ozotuna mituna ebele boye. Oh, boni boye ko nayokelaki okutuma wana mpe na chantier, lelo komotiela nga monoko te. Kosilika te. Eh, pardon, eh. Bon, ça va, nayebi ke tozoyoka na biso kaka ye, toza kaka bato. Pardon vie, kokiselanga kaka. Oh, nga nasala baje na yo mosala mpasi nazosalisa, oyebi, oyebi kasi naza zoba. Eh, nandimi napesa mosala lelo nafuta yo ozoloba nanga keno napesa mbongo baboni boyeko boni boyeko nazosala oyo ebongi mpo na yo ezokatisa nazosala eloko te longwa longwa bunga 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 longwa ah nzambe akojuge yo nzambe ajuge papa na yo na mama na yo ngai te longwa wa mbongo bapesa yo komoko loba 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 bajuge nga na nzambe jugement ngo ezonga na motu na yo boni boye ko yelaka akomba jugement mbala nsima na panzo na motu wana ah bandeko eza ka experience ya vie oleki mpe na banzela moko mpe bafingi yo ndimaka koloba eloko te vie esalama bongo kamata bandeko eh, ekite na motu mopao azwi azwi libaya ya motu bamamoli ye na nani toyebi te kaka mokolo afutaka basali libaya ewuta likolo ebeta ye na motu epanza ye likosi eh, toyoka sango mabe te mpo oyo eza grave nzambe akojuge nzambe ajuge papa na yo na mama na yo yoka jugement ya nzambe ebetaka na likosi boye elandi ye kaka wana moto moko alali bandeko sango tokoyoka nsima la, landa lisolo chinedu azongi na ndako e bandeko tala bilongi ya nzala babikaka so yaya awuti chantier yaya mpe azongi atali abwaki miso eh elongi ya désespoir yaya bonsoir bonsoir Why is your face like this? ebo bilongi na bino boye mpo ya nini ah yaya banda tongo tolie te te ye mpe leki alobi awa ke ezoyoka nzoto bien te ah, ah. What is it? likambo nini koleki naza nazoyoka eh. Don't you ever say tala that, plus jamais okay? oloba ndenge wana hmm? Don't you know that whatever oyebi te ke negative word you say eloko to nyonso ya yourself mabe oyo eza might négatif na monoko na yo soki olobi yango Hey, ekosalema I don't want to hear te it. koloba yango mpe te Use that strength and this makasi oza small nango mouth of yours. salela yango monoko na yo Kill it. salela yango mpo oloba makambo ya malamu na nzoto na yo Now claim it. ok alors Good girl. loba siko malamu ei Use this money, eh? boy eh, zwa mwa mbongo oyo sala mwa buyi somba sukali to kalme nano nzala Okay, go and get it. eh, bamabota mosusu bazwa nkombo na quartier bamabota mosusu bayebi kaka keno soki bakolia bien jour wana matembele na mafuta mwindu balie bien jour wana ayo mpe koloba mingi te lia kaka mbala moko Eh, eh. You girls should just ah stop and bana basi botika koganga boye ko lia kaka mbala I moko thought you were Ah. hungry when I came in. bolobaki ke boza na nzala ntango nakomi awa bilei emonani lia ah ah Wait, now let her eat. Eat. Eh, ebo sikoyo ozoli ebele boye eh, ya yo nini wana chidi Did you see me? bomoni nga te bino Bo, bonsoir mama bonsoir mama Mama, good welcome. mama bienvenue Good mama evening, Chinedu. eh, Good bonsoir evening. chinedu bonsoir bonsoir chinedu ah, ah. yango nalobaki kala mingi te satana akuta bato azali na makambo oyo te pasi na mpiaka bandeko ematisaka bakanda ezanga ekolo bakanda ezanga mutu na mokila bandeko bato ya pasi basilikela makambo ezanga ntina ezango satana te mpo na ntango so bazalaki na bozwi ebele nde baoseka I have warned you. tala nazokebisa bino mibale bino mibale nazokebisa bino eh? Eh? yo To stay away from that boy. bozala mosika mona mobali wana nalobaki nalobaki yango te Mama, mama you has been good to me us. sikoyo yaya azalaki malamu mpo na biso azosala bien sikoyo ozoloba biso tozala mosika ne mpo ya nini eh, kanga monoko na yo Close your mouth. kanga monoko na Who is yo your brother? nani ndeko na bino mobali awa eh? Who is your brother? nani yango ndeko na bino Hey, ei that wizard. wana aza ndoki boyebaka te vrai ndoki alia bana na nga nyonso mibali na libumu Eh, is that who I bondimi te bolingi bobenge sikoyo yaya nazotuna bino te ye nde ya na bino Hey, koyoka na libanda leli ngai Chinedu. ngai chinedu A wizard. babengi nga ndoki Papa must ah papa hear. oyoka makambo oyo azalaki mpe mosika te Papa must hear this. mwana mobali azolela papa mpe aza koya tata atali akomprendre que ça ne va pas Chinedu. chinedu Papa, papa What is it? Likambo nini? Come and listen to you. Yaka koyoka makambo mwasi no azoloba. Mama, eza raison te quand même. Otia biso mosika ndeko na biso, obenge ndoki, ye moto azalaka bien na biso. Ata soki papa aza te. Eh, tala sikoyo. Eh, alamusi leki, tolamuki, abandi kokipe biso. Sikoyo ntango leki abongi, obandi kolobaka aza ndoki mama. Yo, yo kanga monoko na yo. Na bien. Kanga na monoko yango, oyebi oloba te. Yo oza aveugle. Eh? Nazokebisa bino. Mwana mobali wana aza ndoki. Papa akoti. Chinedu akoti. Suspense. Eh, moto aloba su te. Baza koakize mwana mobali ndoki. Bazokebisa ye. Oh, bolanda ye te, boyokela ye te. Boliaka na ye te. Ah. Tata koti atali kaka na miso ya pamba. Na comprendre ke mama na biso oyo Chika abota kaka bana basi, mwana mobali abotami na mama mosusu, yango nakomi kokabola bino, bozala pembeni na ye te, kindoki na ye na boyi. Voilà libota ezangi considération, ezangi unité. Batiaka mingi accent na valeur na makambo ya mabe, kindoki, pasi, yango balobelaka mingi, jalousie. Ah bandeko, silence moko ekoti. Chinedu mwana ngai, nazilingi te okonsidere makambo mama na yo oyo auti koloba. Nayoki yo papa, nayebi bolingo oyo evandi entre yo na bandeko na basi. Nalingi bolingo wana ewumela, ezala bongo. Kotika te en semence nyonso ya mabe mama azokotisa na bana na ye ezala pa na yo. Konte pa na ngai papa. Bon, nalingaka Chinwe na Ndidi makasi, bien que tobotami na mama moko te, biso nyonso tozaka bana yo, makila moko ya solo. Merci mingi mwana. Nakosola na bandeko no mpe ya basi. Awa lisolo nini tolanda wana masolo na lopango? Eh, really? Ndeko na ngai, na filme na biso to comprendre malamu, eza na bato oyo balata balatelakeli mabe, balukela yango solution te, mpe yango ekanga bango, bavanda mpe bamesana. Bonjour mama. Oui, bonjour. Do bino lelo bokende na bino église te? Bon, bilamba na ngai nyonso ya salite mama, comprendre ke nazwi te nde nasokola yango nyonso lelo, yango nake église te. Actually, I woke up very late. So I couldn't. Réellement na mama, nalamuki retard, heure église eleki. Nayebi ke mobali na nga soki aza te, avoyage, bino bosalaka oyo bolingi. Bo likambo te. Osinachi, mama, monanga na chambre na ngai. Mama apesi kaka code e do bana misala na église bake te. Mama mpe abandi otuna eleki nango moko nde balobi landa ngai. Ah. Ndenge bazalaka na mare na bango, toboya te, eza ke bamesana na mare na bango, mwasi ya bos, bavandaka, basolaka, bakoperaka ere moko mpe babetaka kati. Mwana mobali akobandi kozonga eh, mayele mayele kenge azozonga mpenza na matekita na kolenga seke likambo mabe ezalaki liboso. Oh, zela zela, longa longa, Osinachi. What is it? Oh, likambo nini yango? Eh, tout va bien. Osinachi. Osinachi, mama atindaki nga vraiment, mais nalingi nasoka nano bilamba oyo, eh. Osinachi, How do you expect boni me yo to believe okoexplike ngai nandima mpe that goods ke worth 3 million naira, bamarchandise na ngai ya 3 millions de naira, naira, 3 millions de naira ya marchandise ebungi, alors ke yo ozalaki na charge nango, olobi oyebi eloko te? Naloba nini? Kokamwa eh? Yo nde moto ozala na bafongola ya ba ba, ba magasin. Sikoyo naloba nini? Ah, na jure patron, pardon, na jure na tombe ya papa na ngai, nayebi na ngai eloko te na bambongo ebungi to bamarchandise, nayebi te. Ah, ya solo ngai nazala na bafongola, me nayebi na ngai te ere nini yango biloko ebimaki. Nani ayebi kasi? Nani ayebi? Eh, ozotuna ngai, natuna nani? Oh, boloba na luku bamasala ngai, pardon, boyebi bien. Tala bino bale mpe keba, boza ba complice, boza incline na makambo oyo. Kokasa te nazoba kaka na ye parce que ye nde moto asimba fongola eke bino boza libanda. Nazoyeba te comment marchandise na ngai oyo ya ngai nayebi marchandise eboti mapapu ekei, bino mpe boyebi te. Boloba te ke non, parce que nazotuna ye, bino boza libanda te. Ngai kutu te, patron, ngai kutu te, pardon, nasimba na marchandise yango te. Ah, oyoki yango mama? Na jure boss, na jure, nayebi na nga te makambo ya bamarchandise yango. Tuna Osinachi, ye nde moto azalaka na charge ya kobomba bafongola. Ok, bino nyonso boza bainnocent, kobanga te, nakosala recherche oyo esengeli. Mais le temps tokomi na bureau la police, nayebi ke kuna bino bokolobela ngai ndenge nini biloko na ngai ebungaki kaka ndenge wana sans trace. Ah, olingi oloba vérité, eh? Nayebi na ngai te, naloba su nini ko, naloba su nini? Pardon, eza nango nga te. Voilà bandeko, soki bakoseli ye makambo moto moko, keba, akolata bere ya pamba. Officier chef, bango mibale baza basuspect, tia bango na boloko. Oyo aza suspect numéro 1, oyebi nini okosala mpo na ye, yo moko oyebi. Soki bakoti kasho, moto aye awa abimisa bango, kanga mpe moto wana, kangisa bango na kati ya kasho moko wana. Nimero na ngai napesi bino, bobenga ngai. E bandeko, yango leta yango ekoma ya bino. Tala, soki moto ayebi te onga na ozomona akota makambo oyo te. Oyo ayebi kasalaka mbongo na ngai, ayebi mpasi ya mbongo oyo, aloba vérité, sinon ah, bato bakoloba nga moto mabe. Likambo te esalemi boye, patron, papa, balela ye, mais moko na bango alobi vérité te. Seke moko na bango azotrahir baninga. Parfois bayokanaki, mais babebani na nsima. Na jure, nazoyebisa yo vérité, na jure chef, nayebi na nga eloko ya marchandise, eloko esalaki marchandise ebonga eza te, nayebi te. Nakende koyiba eloko bapesi nga charge nabatela? Nayebi na nga te makambo ya kobungisa bamarchandise, ngai te. Ah bon, donc sikoyo ozomona kozobima criminel, okanisi balobi makambo oyo mpo kaka bakangiso pamba. Ozokela nzoto no mawa te. Ah. Ah, chef, namoni mwana oyo alingi azwa biso sérieux te. Tala, na jure, nalobeli bino oyo nyonso ngai nayebi. Nayebi na ngai eloko te na makambo eloko ebungi kuna, ngai te. Ah, oboyi koloba vérité, eh? Bon, ça va, tokoluka vérité yango ti tokozwa. Yebaki marchandise oyo bapesi na maboko na yo, soki ebungi, yo moto osimbi fongola, batuna nani? Ebiki bano baza mabe. Papa, ndimela ngai, oyo eza mbala liboso te. Eza kaka keno Nzambe nde abimisi mbala oyo makambo asalaka ya solo mpenza. Ça c'est vrai, oza na raison mpenza mama. Eloko ekamwisi nga wana, mpo nini Osinachi akokota na makambo mabe boye? Nayebi ye te nango quelques mois seulement ntango napesi ye bacharge wana. Ndimelanga mobali na ngai, alingi ayiba parce que azosepela te na basalaire ofutaka ye. Bango bango nyonso mpe bayokani. Eh, oza na raison eh. Bana lelo vraiment, lokoso ya mbongo, tala makambo azosala. Soit azongiseli ngai marchandise nyonso, o soit afuti nga cash ndenge olobi. Mwana mobali oyo, ko ngai azala na confiance na ye te. Osinachi oyo, ata moke te. Ah, est ce que mama te moto apelisi moto mpo makambo ekoma boye? Ah, bandeko, tokozonga nsima. Ozioma, ozioma, papa yakao. Kende kuna na frigo, eh? Zwela ngai eloko moko malamu ya malili namela. Ah, bilakeli mabe, keba. Voilà bandeko, makambo ezolanda kaka, bien que vie ya moto ezangaka makambo te, mais oyo tozomona oyo, bandeko, tokontinue, ekosuka wapi?